Omonaki Cardozo mpe abima na vie. Cardozo mille esprit. Ye mpe vie arodaki ye. Vie mpe asakana te na maboke. Vie asakana te vie ebisaka o na famille o nene ngabi eh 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 bana te. Vie atunaka ti. Nene ah mesi kuna kuna vie nde nabomi na te akoma mobali ya grace fita azokoma mobali ya grace fita to boye vie akochange méthode aza na kwa na ye mbongo ne nga mona opesa vie grace fita na protege awa mpo awa nalingaki awa mpe nalingaki nayebi te mpo anie mwa toko elongi ya mawa Mais grace fita nga etali nga te so oza problème ya voyage oza problème ya voiture oza problème ya nini vie azali nakoluka nimero na akobenga yo bosala makambo na bino bosala makambo na bino mais vie nanga atuna nga oh, nabi te vie kuna kuna ate bo moto malamu abatela ya ye okolivre ya baninga obateli ya yo Yango bomoni nga na na contrôle ya bana SB. Naza na contrôle na bango. Mpo na biso bango kaviana te. Dada atindaki bango su debord. Omoni ya biso na bateli eza bongo. Eza bongo. Bino mona ata ndumba tinda mwana asalaki ndumba. Aolinge ba mosolo alakisa bango ya ye moko alingi ata te ayoka masolo ntango baobeta. Eza bongo. Ya mpe lisumu te. Ah, viens okoma nde mobali ya grace fita viens okoma nde grace fita okoboya mpe te nabeta ndisi nyuti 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 raisonne koma akoma nde mobali ya grace fita ya biso na bate nese bavi te oh, ngabi eh, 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 libota libota monene oyo opesi ngai eh, eh, nabateli ya biso eh, mpo bino mpe bokobozwa bana na biso bokobolinga bolivre bango tokotatana awa na socio donc bokende na bokende na bakombo na bino mbongo ezali oza na besoin ya ndako garantie vie azali wapi na besoin ya voiture vie azali mais vie mpe nga vie mpe bimaka cardozo ti atuna ndeni nga abia leka ye Vie deux fois kaka na cardozo deux fois nasalaka deux fois nga mona ozwa ete eza eza bongo te obino boyebi nga te otuna sango na nga na bavie ti nga bana na bino naza na contrôle na bango ya mabe Mais sirène des zones azalaka maline ye mpe obanda vie na moko boye mais alingi ata foto te mwana wana nakozwa oka miso nakozwa yo yo obiki yo obiki nakozwa yo Nana namayisa nani so ofinga na kitisi yo soko nga te natina bana bino bandimaka bakoko lingo soko oboyi oboyi ofinga na kitisi yo ekomi kindoki to na kati ya match kwata ti to na kati ya match kwata bino bolela trop eh to na kati ya match kwata okwei okwei Po mobali akoki kolingo soki olingi. Allo Neneya, allo. Oza bakuka eh? Eh, naza penda bakuka makila penda omoi te nakomi mams mais naye po tosolola vraiment. Toswana te tosolola. Eh, Po nga na osolola. toswana te. Toswana te na mati vraiment po tosolola lokola ba mikolo po nga pe na mokolo na parent nde naye pe po tosolola vraiment. Nalingi nabanda nao de 1 nalingi naloba Neneya. Eh, Neneya oza mwa mwasi moko boye oyo tomoni obandi internet na yo ntango obandaki awa biso na to tomonaka yo nati lelo oyo nde okomi nalingi sikoyo nayeba mabe oyo oyo eza kati na yo osalaka yango par rapport à quoi osalaka ba vengeance. Ou bien osalaka nini? Nde na na posa nayeba wana eza question na nga liboso. Makambo oyo nyonso osalaka eza ba vengeance hein? Na répondre po to avancer mabe ndeti nini oyo nasalaka? Te mabe oyo osala ti oyo nyonso tosala eza mabe ti. Zela malembe ndeko obi tosolola olobi olobi boye mabe oyo osalaka olobi te ke oyo nazosala donc mabe yango natuni yo mabe yango eza ndeti nini yebisaka mabe eza oyo na oyo oyo nasalaka Allo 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 Ya kita ntango olingi oloba moto loba yango ozoyokana te nakiti so Allo connexion hein pardon limbisanga connexion nde moto esalinga esalinga Te oyo ozo sala oyo eza mabe ti neneya. Zela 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 benga mabe yango na kombo nango s'il te plaît oyo na osala oyo oyo na osala oyo nde naola makambo ya bana na bino eza mabe c'est ça ya koya ko te kotya no makambo ya bana na biso te zwa no makambo ya bana na biso tya yango apart totya kaka no makambo ba fille moko makambo ba fille moko boye oyo mpo okozala leki na yo donc oye oyoki ye na likambo moko boye oye obandi koexpose de a z Baninga baya kopesi flash ke te Naliel sala boye omoni omoni eloko nga na sepelaka nango vraiment te oye obandi opesi conseil il fallait pas opesa Naliel conseil conseil opesi siko pourquoi po o devoiler ye dejà siko conseil pourquoi malembe mama seko oyebi no mabo oloba te mpo nde abo otourne mpo nde eza bo na réseau sociaux awa zela na réseau sociaux awa toloba makambo kaka ya bato te Kasi bolobaka makambo ma bato, makambo yango mpe ntango ozoloba yango. Po toloba makambo ya bato, obenga mabe ndeni? Po soki omoni toza mabe. Nalobi ye nene ya soki yo nalobi ya soki yo rata vie ko Ah, oyebi lelo olingi te. Bomataka na loyenge, boyeba ko défendre bato na bino te. Soki bomati bozalaka na ata no ah non, Gabriel FK. Ameki non. Bozoloba eloko te mabe oyo osala. Bino so bozwi ya bato botetaka. Noso bazwi me boteta ti. Allo. Allo, bonsoir. Bonsoir. Te naza Habacuc te, naza pe famille libota te. Donc je suis neutre. Nalingi naloba kaka mpo na jeunesse ya lelo eza pasi omoni monde oluka ba Habacuc yo oza Habacuc toza mpe famille libota te nayebi te so oza moto ya muyombe gauche hein otikela mpe na bafani bato wana basuccès Habacuc soit Christian nini lala oza mwasi ya libala Habacuc soit famille libota wafana muyombe gauche oloba makambo ya nini ah Allo maman de jumeaux. Bonsoir. Maman jumeaux yo oza mopanzi nini? Tokemba mona tika na 10 minutes. En fait, euh, nga naza vraiment na mopanzi te ni ni yango nazoloba naza vraiment Maman na so oza mopanzi te ni komata aba te. Hein? Oza ya sinaki. Voilà. Oyo eza bango bato bana succès lelo. Eloko bato oyo masolo ya Wera na JB bato ya Blaise Bula boya. Oza mboyenga ti. Oza mopanzi te zala koya te. Christa subalala. Oza mopanzi te oloba nini? Eh? Ah. Oza mopanzi te vanda. Oye se naza interne. Yaya mopanzi nini? Ndeko. Oza mopanzi te okiti eh? Na blague te. Mopanzi te là-bas. Biso nga nga na biso te moto panza théâtre eh? Ese moto aya makambo ya bato ya théâtre namoni ya bakuka. Ese moto biso tozosala makambo ya miziki ti. Ese moto abanda. Eh abakuka mona deja osala nga lelo empire. Empire boni? Bien Neneya na yo. Bien, tosolola kaka. Eh, Nene Tika bino na baka baka. bana bino bazwaka bango te eh. Bazo bandumba te, bakenda cop te. Te bazwaka na bango bango me bazala na bato moko boye obe bato bango baa na bato ba papa quartier te bakenda makasi eh, bamakambo ya basese siko bana biso siko baza basi ya bakonzi. Te, nde moko mokonzi, vie mokonzi te. Ba vie na yo ti bakabela ko mbongo te nini baliesaka yo ti. Mobali eza kaka mbongo te ya meme vie na nga vie ya otala bona na loba mabe mobali eza kaka mbongo te batalaka ba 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 mécanique nyonso no bali. Mais yo tu oloba ah vie ya kofuta ndako osomba mutuka c'est que vie déjà c'est bon. L'argent ça ne suffit pas ma chérie kozala na conception wana te. L'argent, aza vie na nga na yo bola na makambo mosusu ah vie loba akabela nga te. O comprendre eh? Mais avant olinga moto batalaka mbongo te. Faut otala ba paramètres mpe ebele tout autour. A vie na nga ndeko na ye vie te. Olingi okela nga na olinga na bo loba avance. Mais na ndenge mabe omoni bango nyonso baza ba fille tolobi te lokwa mabe ya bana na bino eyaka te parce que peut-être ba, ba chroniqueur na biso peut-être bakipaka nde vie ya bana na bino te balandela yango te ndeti yo olandelaka balandela yango te mpo bana biso ba bandumba te mais famille libota ata ye bana biso bandumba te makambo yango ebima te ya bino mpo to point faible ya bana na bino eza kindumba yango wana tokanga bino na point wana eh, eza bongo eza kutu question mpo bango nyonso baza bafille mposo na biso nayebi soki eloko kaka ya fille moko oyo ngai nayebi ata bokolobaki aza mwana dina me ya fille moko oyo ngai nayebi bokolobaki mpe totiaka bango nde soki oka te nayebi boye pesa yango bajournaliste na bino avec preuve bomata nango bosala tokipaka yango te tomona yango eza na sens te omona te ke neneya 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 na ndenge mabe tomona te yo yo otra okati kona batika yo temps ogafeli nga na suka na live na nga nayebi bino na okata bino avant avant grâce oka neneya nayebi akolingo bwaka bomba bakiu kita Eh. Krista, naboyi mpenza na motema moko. Nayebi koza Habacuc. Naboyi. Naboyi na. Oh. Allô? Allô, mama. Ndako nini yo? Famille Libota. Famille Libota. Ye atunaki nga. Bonsoir maman. Bonsoir. Ye kuna poubelle kuna. Poubelle ye kuna. Bana te, bana te. Ndoto mata we nende comprendre biso nabombi bana moto awuti omata awa nazo répondre yo mama balingaka mobali kaka mpo na mbongo te maturité makambo nyonso to ekontaka na la vie so yo kokoya olinga mutu tata aza na kisi ça veut dire que so aza na mbongo aza na kisi ale yo mpo ka aza na mbongo nde akolinga balinga baministre te mpo ministre olinga komisambusa te balinga nde bato oyo bayebi ke soki eye biso tu tomisambwe nzela moko mwana famille libota osala betise wana te bana famille libota ba bato ba baintelo bake ba l'école et du coup baza na ba parents bazotala vie na bango akobebisa vie na ye te likambo ya une minute deux minutes asepeli lelo puis le lendemain vie ebebi non bana bino baza wana batika bango bana bino babimaka bango bango na bango nde babimaka wana eza teke babimaka na étoile moko bino babimaka nde na buzoba parce que boya bêtise le lendemain mobali ya malonga olinga o bino bokasi mibali ya malonga ya mbongo mobali akoza aza mbongo te make l'école aza mature aza mobali moko tele vraimen telema olobi te oyo olobi na ntongo vie ekosimba me bana na bino bazalaka bongo te bana na bino esimba lelo ebonga lelo tolia lelo tosilisa lelo eza soni yango bosambwa eh? bolimbisa bino ni bino makambo na biso yaka bolimbisa biso na mambo ezanga mitu na makolo euti koya soki vini soki nani wana akei wana ayaki awa to respiraki to respire te respire te bakotaka na conférence na bango kuna ya bajournaliste ya baku pendant 4 heures de temps ya kobondela nga kosiplie nga nayesa bino nini tolimbisananaka te bokomi mama yo olimbisa bango ndeni biso bafingi biso tolimbisa toyokaki te modele toti kosambwa likambo ya vini mais du coup tomoni mpe film yango tobolobaki ye moto akomela biso soko film oyo tosali ye moto akomi kaka ya bosume babebe ok merci beaucoup mama continue live no kitoko makasi protéger bana mwana na bino na ye aoke kindumba na komba baninga kosalir baninga bino boloba nini Ero nasho aza na eloko aloba te akobwakela nga jeton kuna ero nasho akobwakela nga jeton eh. yaya alo. Deborah. Deborah. Nayokaka libolo na yo e solo. Merci. Kichanga. Kita yo moko. Tolala. Wana makiasi. Bonsoir. Bonsoir, ma Abakou to Libota. Eh, maman famille Libota Makila. Toujours. Toujours. Biso wana bana éducation malamu mama. Bana biso tobombaka. Eh, suka mama. Bana to makambo ebanda bana biso batika kozala jamais ata na bétise ya moke te. Ba fanatique En tout cas, sila lakisa okimi yo obaki yo elombe. Ye pomba te. Bétise ka nde sila lakisa bana kuna ya kobalola bobalola. Yango sila olakisa bino ba fanatique. Biso nde mutuna mosala. Biso famille Libota mutuna mosala. Non, en fait, ngai eloko na ngai naloba na ngai naloba eloko moko eloko moko na Sila ntongo ba afongisaki SB liboso équipe oyo bando travailler na Sila, en tout cas bayaki kosala mosala, bayaki kosala, yeah, bayaki kosala mosala, bayaki komitekama te. Mais lokola mama alingaki na ye bongo te, yango bana wana nyonso tiaki bango le côté, azwi sikoyo babula na ye, abimisa bango sikoyo batekama. Nzela nganga. Po en tout cas sala bayekisi te. En tout cas Linda aza mwana mayele, amonaki déjà ke koto so na continue na kopola, yango akendaki na ye. Na baza deux personnes mpona kata po heure abongisa mwana ekoki, tokomi 6 heures. Aumemi oyo nani? Bonjour. Na kati, oui, bonjour madame. J'ai une question. Parce que nous avons un live depuis un moment. Pardon? Abakouk, Abakouk, bien sûr. Donc, j'ai une question parce que na mona ba live no mingi soki il s'agit des filles de Sila ndo lobaka. Je te condamne pas, eza avis no to respectaka. Aujourd'hui, posa naza. Oui, normal, normal. Il faut payer sa vie, non? Tu n'as pas besoin ou t'es pas obligé olinga bango parce que biso tolingi bango. Aujourd'hui, j'ai une question à poser. Si on va évoluer, ok, mais c'est une première question. Et eloko nini reproche à bango exactement? Pas seulement pour makambo ya lelo, hein, depuis toujours. Ok. Oza mayele. Eloko na reproche bango, kindumba. Légèreté. Mibali moko moko baosakanaka na bango nyonso. Eloko na reproche bango liboso yango wana. Eloni ezomonana kindumba epa na bango eke eza kindumba epa bato mosusu te, kaka à première vue. Johnson omoni kaka bango atelemi boye, omoni ke ye aza ndumba, oyo kuna aza Na ndumba te. Bato mosusu madame, oyo naoloba avec preuve, nayebi so vie na nga deya abimi na 4, vie na nga moko abimi deya na 4 mpe nayebi soki olinga. Te, naoloba mpona makambo ya lelo te, mpona makambo ya lelo ndenge olandisi wana, j'ai compris. Napesi yo preuve. Oui, moi je comprends makambo ozoloba. Yango nalobi eza mpo nasala ba preuve ya kindumba na Te, nalobi à première vue. Nalobi te na makambo esalemi, nalobi à première vue so batelemi bana a Nayaka na Pardon? kindumba mpo makambo na ya nini? Te, nazotuna question boye, nalobi à première vue, donc soki otali kaka bango boye, omona nini eza kidumba na kati na bango, eza kidumba na bato mosusu te? Soki natali te, eza mpo nasala ba preuve ya kindumba na bango. So natali te, na otala ndenge nga nayeba vie na bango ndenge mpo nazala ba preuve ya kindumba. Et je voulais ajouter quelque chose na makambo obeti lisolo mpona mwa placement bakosi yo mwa mingi, mais bon, yo moni ke bayebisi yo vérité, c'est pas un problème te. Na masolo obetaki avant wana, makambo bayebisi wana, c'est tellement faux, mais là n'est pas le sujet. Makambo ndeti liloba. Te, nakopesa ba indice te mpo bao bayebi bayebi, bao mpe bayebi bayebi te, mais nazomona eloko moko olobaki qui est très pertinent. C'est là où tu dis une chose où tu ne sais pas ce que tu es en train de dire. Tu es fan de Je dis Je dis ce que j'ai envie de dire na limite oyo namitieli ya kolobela. Attends, attends. Mais okoinsinue yango te ntango oyebaka makambo yo oza fan ya SB. Nga mutu nakoya oyebisa verité na matière oyo bapesi yo te, oyo ozomonaka eza ya solo. Eza na nga te nde nga naya kopesa yo matière ya Oyo te, oyo osani mpo oyo osala nini? Kasi makambo bayebi so eza tellement c'est faux. Oyo bayebi so, donc yo oyebi soki oza fanatique ya Sila ya vrai, oyebi ke oyo nga bapesi eza lokuta. Yo fosala nini? Fo bimisa ya solo mpo tobimisa kombo ya Sila to ba ah koto bakoselela bango Sila se koyebi eloko olati nde maputa na rose, mais oyebi eloko olingi te. Wa fanatique ya Sila, makambo oyo oyebi bapesi yango eza bongo te, mais uso tolobi, uso toloba te, mposo olobi eza na avantage na bino ti babula na moto asuka mata. Naluka na moto ana elongi na bango, boya koloba te ke yo yaka makambo ya SB. Bino mpe bokende na famille, bajournaliste, bino mpe bakende na famille ya libota, bakendaka na makambo ya libota ti toyalakanaka na bamakambo. Ozwi ya moninga, oye nango, oyo mpe azwi, aye nango. Bonjour Neneya. Bana bino naye bilobaloba, naye na bino bilobaloba. Oui madame, oza wapi? Libota to nini to bango? Famille Loise, famille Libota. Ya makila. Bandumba. Wana bandumba babula. Elo nalingi nalobaka protéger base. Famille Libota toujours. Jamais kuna kaka akoma ba Grâce Fita. Eh, aki bakende kaka kuna. Balia bango na mama na bango, balia bango. Biso te, pardon. Merci. Bien ça, si si bana komi na mère. Eh, bango vraiment. Merci. Ok, asa bon. Asa bon, aza mbongo ne. Asa bon. So nakochanger bino vie. Vie oyo asukaka na Grâce Fita, donc kochanger bino système. Po point faible na bino eza mbeto. Dodo e na mbongo elongi ya Sila ya suka. Ah, Dodo nayebi te. Dodo e eza oyo na Belle Kandi. Eza na nayeba Dodo na bango babula bana soni. Oke kozobimisa na secret mama apesaki, mama akendaki kosimbisa kisi mpo ntango osili akendaki kosimbisa bango kisi. Abako mwana ngo otikela nga message, otikela nga message owa testament maloba bowule. Neneya, Dieu te voit, Dieu ceci. Bino boza bata soni te, bino mabaku. Dieu me voit en quoi? Dieu me voit en quoi? Bino te bozalaki ba belle vie wana nde Nzambe akanga miso. Dieu vous voit aussi, Dieu nous voit, il nous voit, et moi et vous, il nous voit, il nous voit ensemble. Bien sûr, comment on a bino oyotelanga Nzambe a eh Dieu nous voit. Obe boke na biki ti, bokende na biki, ntango bokende na biki, bomoni yanga esika nasalaki émission. Mais bino bokoka te, bino bokoka te, nazangisa bino pongi wa yango na choix kobwaka jeton, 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 jeton. Nakoka somatisa bato te na choix kobwaka jeton, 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 jeton. Eh, Dieu nous voit. Dieu apasaka na ngambo na bino na ndako ya nganga oyo osila omema bana bato, bana bato bayaki maboke, oke komimisa bango mambiku bien sila. Wana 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 makambo sila azosala eza malamu. Bayaki mosala te, bayaki bonganga te, bayaki bonganga te. Wesa mwana bino akangaka monoko awa na soni nde bosalaka guerre, mais na privé boyebisa ebe bakangaka monoko, bakangaka monoko, bakendaka bolingo na bilobaloba te, bakendaka bolingo na bilobaloba te. Voi namoni ye moko abengaki nga o nene ya Micho asali oni nayebi Micho asalaka nini opondete makambo oyo Micho aza te mokotisi ye nga mona sirene wana nayebi te po ani nakotisaki ye mpo naye nde azoke kotonga ye kuna. Micho so akoti ezaka po naye nde moto ake kotonga ye apa wana na makambo oyo aza te. Ye ero aza na ye na mai malobi, ero aza na ye na mai na océan, so mpe na océan Indien, so mpe na océan Pacifique, ero aza na ye na océan. Ntango bango natika komba misu, nakangami mpe misu mingi. Eh. Oyo ashisha na mosuku nene. Naomi. Nkolo napemisa miso eh. Mpo ye aza te naye nde akende otongi naye nde akende otonga ye yango wana aza te akoti normal soki naye atanga ye kombone te ake aza na océan nini naye nde michu azosanzaka ba océan yo okolinga okopie michu okokama ya ilia Naël, yo nde ozolinga okopie Michou, okokokama ya Ilia? Nazwa 12, nazwa 24, nayebi ye. Mwana na d'abord esika abimaka eyebanaka te, tomonaki kaka bango na se ya mokili boye. Yaya, esika awutaka eyebanaka te, porte abimaka eyebanaka te, mama tomoni ye kaka boye. Na mai yango kota heure aza na kati ya mai. Eh. Natiki bino nakoka komatisa su bato te nabongisa mwana na ke classe mpe caviar oyo na matisaki osisa kofingaka te je te donne toute occasion eh, naofingo te nalingaka nayebi eh, nda na matisaki yo osisa kofinga totikala na yo nde na lolemo nayebi yo okotikala nango koke kokomelanga na faux compte okokomelanga na message teke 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 mama toi na yo naoyoka mosusu te nga mpe nde aza boye bien na nga kokoma ngo na matoi na natikaki oyo nde na posa ofinga nga na lolemo osisa ete naofinga to ngo obetanga bor ya mbangu okati nayebi yaya naza problématique naumeli na makambo oyo nabandi yango a te moto natanga na bango ti nayebi natikaki oyo nde na posa ofinga nga na lolemo Dodo nakomatisa te oza na problème ya connexion. Donc ndeko natiki bino nakela kobongisa mwana nga bisi eyo ozwa ye boyo ayebisaka te ke yo so eza makambo famille libota bajournaliste ya bino ngai nde aza boye bana famille libota ata babomi bato ngai nango te so bajournaliste ya bino bazwi yango nga so makambo bino bolobi ya famille libota boyebi ke makambo so bolobi ya famille ya libota nayaka nanga te ata na bino mutu okumisa vini a est ce que boyokaki nga ata kosokoso nanga boyoki nga boyoki kosokoso nanga bokumisa viki a boke na biki donc boanviyaka mambo bellevie nasabola bino na koto mbango mpo lokwa naloba no te na likambo mpo namonaki yango yiyi vidi bino a donc elakisaki mwa vie ya keke bino botala théâtre ya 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 mpo modele bosepela na bimi donc boanviyaka bellevie ti na ti écriture écriture omonaka sika nayaki nalobi ke nzambe alimbisa bino nzambe asala bino boye to nalakela bino mabe nde bino boolakela mabe nalakela bino mabe te mpo nayebeke epeze te kape point faible nanga nakanga bana bino surtout nayebi ande na comprendre kabilisa makambo ya famille nafandi wana donc nazali tosala nazosala fiko fiko fio fioko maleke mishu naomi naomi mishu nael naomi mishu nael naomi mishu nael na e piu nayebi nana nde olia mopeto na bandokotela babord mpo nazwa bamatière na ndokotisele nde eza boye na vie esili nde azokoma na ye ya grâce fita officiellement et puis naye notokobanga te nayebi ke na ndako nano meuble ndako te koto bosuki na vie no ndako eza meuble te notindela moto asombelo bakiti na orka mais kiti matière kiti matière kiti matière tosala bongo aye na nsima na kopesa sila ye moko sila fana bimisele ye nayebi motu na bimisa ya sila sila abasota ba hypocrite il faut na bimisele nayebi nayebi napesa. Il faut nabimisa ye tata mwa ndande. Tata mwa ndande. Faut nabimisa ya sila. Nayebi nde nakosala. Na tourne. Faut azwa sila na misu mbala moko. Aolia bango en même moment. Mama na mwana. Mbala moko. Bumba ne dis pas, ne dis pas. Ne dis pas, ne dis pas. Ne dis pas, ne dis pas. Ça bon bon. Bima mokuse ndandi libumu ebele ya na immeuble na ye na ville wana. Mama mwana tata na ba vie même jour. Mama akei après une heure de temps mwana ye kaka na Canada wana. Nga aza na ba vie botuna na ba vie. Botuna tata bona efasite. Botuna. Bonsa bongo. Balia bango ensemble. Même jour, même drap. Ok. Ala mundele te mundele azala te. Nga kuta te na changer sa nde na ata stratégie oyo bozwi na ko changer na stratégie. Sarah na changer na ki stratégie ti. Akomi kolela ki camarade nanga te. Na changer stratégie ti. Boyebi nga te. Mais bino baboyebi nga te botuna bato bayebi nga ba bien bavanda na nga bien. Bakoyebisa bino na changeaka ngai nde nayebi mundande boye. Bokanisi naye na mundande. Sarah akataka mpinga nene akoza bato nyonso sauf nga. Alelaki camarade nanga te. Après 3 ans alelaki camarade ya te. Ah, na changeaki kaka stratégie. Nde nalobi boye, nayebisi bino d'une manière ou d'une autre ekosala. Donc, bye, bisous, baba coucou, je vous aime beaucoup. Aba, aba, bye. Hein? Botambola kombo na te, botambola, tambola, tambola kombo na. Otambola tambola tambola na kombo na bino to bayesa bino ah la plus mauvaise c'est moi bondimaka te bokomona na miso bino bokomona bino kanisa mamsaka esa bino ke la plus maline intelligence obezaka akosaka akosaka te mais na nde naza cameleon yo ozozela nga awa na ke boye ozela na droite na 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 se na yo na vandi Bisous. Que le bon Dieu vous bénisse. Bisous na yakobimisa mwana toki classe. Bisous. Ouais.